Kati ya South Africa seke na Ensopabi. Est ce que Robino Mundibu ndenge obimisa wana aomona te ke Innoss'B kutu aa na makasi ya Fally Ipupa te, mais aoluka conquérir Fally? Otanga kombo. Innoss'B. Ozo comprendre? Donc asalaka musique ne bien, aza artiste moko afélicité, aza artiste congolais, aobundela toujours drapeau ya mboka na biso. Okompraka ye te na bafaçon oyo bolingi bokotya ye na bapotopoto moko eza babanal. Toyei tokotisa ye te, ye moko nde azosala ete biso toloba oyo. Chance ocomprendre ke ye moto azosala makambo esengaka bafanatike, il faut balobela. Ntango yo moko omi kolobela yango, oyebaki ya na impact te, parce que Robinho Mundibu, bafanatike nde moto babetelaka etolo, balobelaka ye partout na monde entier. Robinho Mundibu, ça va, parce que S'abonner massivement na RDC International. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure auquel vous me suivez. C'est bel et bien moi, votre humble serviteur Yann Yungu, le reste de l'Éternel. Naza vraiment na esengo mingi ya komona bino bovanda ba télévision, ba portable, ba laptop na bino, bozolanda nga sikoyo. Et puis nazosalue yo moto osabonné déjà na chaîne na biso, yo mpe nano osabonné te, s'abonné mpo ozalaka toujours informé na temps moko oyo tolobaka temps réel. Donc laissez-moi avant de commencer saluer ba oyo nyonso basoutenaka nga. Na bandi bongo na président Louison Ombata na kati ya South Africa, second hand shop, grand prêtre, mère mama mokonzi na ndenge ba Londres afandi azolanda nga sikoyo, Anna Stella, madame Fraser, Kevin Makengo, motema mokonzi. Donc babino nyonso, basalutation na bino. Yo mpe oza mposa tosala promotion eloko moko boye to mpe nini moko boye songolo, contacte biso na banimero eza wana, tokoya place ozali et puis tokopesela eloko na yo ndenge esengeli, ndenge mpe okosepela. Donc soki bomoni présence na ngai susu na mokolo ya lelo, eza mpo tozwa information na source, mpo tozoka mwa banungunungu o Innoss'B abimisi eloko, asali boye, Fally Ipupa asali boye, Robino Mudibu asali boye. Nde tobaki non, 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 bato wana baza na bato oyo bazalaka na bango, baza na baporte parole oyo bazalaka na bango. J'espère que bocomprendre déjà tension émission ndenge ezaleli na baattaque. Ntango bolandi ndenge azopesela yango, toyeka mpo tosolola, toyeba au juste eza nini, mpo ntango motu mo petit mo bwa moke azomanke Fally, Fally Ipupa mpe aza na bapeti na ye oyo ye azalaka na bango toujours prêt, toujours pembeni wana, oyo toni toyeba avis na bango par rapport à makambo yango ndenge ezokendele, eza ndenge nini. Yango wana, sans plus tarder, nazo introduire déjà invité na ngai ya mokolo ya lelo. Si régie eza ensemble na nga nde tozokotisa mama invité na nga mokolo ya lelo. Bonjour. Ouais, bonjour frère. Ah, tokuti oyo kaka nde tosalaki présentation. Oza mpena moko ya baporte parole ya Robino Mundibu. Nayebi te, oza moko parmi baporte parole to oza porte parole officiel? Naza porte parole officiel ya Robinho Mundibu, mais naza nga moko te, naza na masa na nga Matie Mabusa, aza frère na nga, totravaillaka na ye. Donc voilà. Boni basanga mouvement? En tout cas, tout d'abord nano merci na yo. Napesi mbote na patron na nga Robinho Mundibu, elle est généralissimo, l'homme à la peau blanche, parce que grâce na ye lelo naza oyo na ali. En tout cas, sango ya patron eza vraiment bien, alors azali koévolue bien. Omoni biso tozosala makambo, tovivaka na tout est bien. So ata toza bien te, tolobaka toujours ka bien, parce que tovivaka na bamerveille. Effectivement mpe boza bien te, parce que boza mpenza mikolo boyokana te. Non, même pas koyokana te. Ndongo otyela yango wana, c'est trop dire. Robinho Mundibu aza le seul artiste congolais na minute oyo. Le seul? Oui, ton so le seul, c'est que eza ye moko le seul artiste congolais musicien oyo aza ye moko na génération na ye azobunda na baartiste étranger na Afrique. Ntango oloba génération na ye, ozoenvie banani? Quand est-ce que naosa da génération na ye, aza na génération na ye na bagénération ya mikolo, parce que yo battre record tout, parce que ntango toomona Robinho Mundibu asala vocal moko na Wenge Musica Maison Mère, lelo azosala makambo oyo bato mosusu bapesa bango bachance, basala baalbum, balima bango bapoto, babeta, basala minene, baosala yango te. Parce que ye na vocal moko nde nde asala wana. Vocal moko ezalaki parce que azalaki compétent te par rapport à baninga mosusu? Non, bazalaki ezali bango ensemble. Ezali façon ya mokolo compagnie nde nde andaki kodirige compagnie na ye. Ano dirige Ozo compagnie comprendre? Te, so amoni moto aza na moto, apesi ye nzembo, aza na Non, moto, apesi ka nde tolobaka Vocal. quelque part le malheur est bon, ozo comprendre? Parce que mosu esengaki bongo, parce que lelo Robinho Mundibu asala fierté ya musique congolaise, parce que bato mosusu bapesaka bango makambo na époque wana, lelo baa na makambo Nayebi te. te, est ce que oexplike biso ntongo oyo likambo ya fierté, aosala fierté ya Congo ye moko siko par rapport ndenge oloba ye moko wana, c'est-à-dire aza ye moko, mosusu aza te? Po parce que ngai ayebi biso tobi tosala ta mosusu. Top 10, akoza parmi akoza 9e to 10e. Non, même pas. Moi wana soki eza selon yo, eza évangile selon yo, parce que naosola na yo, nga naosola no mambo na mambo na vivre jour au jour au jour. Abetaka masolo te, masolo nayoki pa bato, parce que nga asola vrai. Robinio Mundibu, ntongo osola no Robinio Mundibu aza patron na nga, aza le seul artiste et musicien oyo abima na Wenge Musica Maison Mère, asala nzembo na une année esala 16 millions de vues. C'est Robinio Mundibu. Générique. Si ezala générique, kasi générique ntangelanga sikoyo, artiste nini asala générique na Wenge Musica Maison Mère esala 11 millions de vues na une année? Asaki ata nzembo, baza ebele. Ntango ntango oloba baza ebele, bato bolanda nga na yo baotikala na idée ke baali fo esala bango baza te, parce que olukela yango otika omona. Moto Lacoste babeta babonioma ekanga. Te, 15 millions de 16 millions de vues ekoma te, papa. Okosala succès, mais succès eza ya Kini. Ntango osala succès, okosala succès eza na Kini, succès moko ya local. Robinio Mundibu, te tolobi nde tosola mambo ya Robinio Mundibu. Ya Robinio Mundibu aza supérieur, aya likolo, parce que Robinio Mundibu wana sans album akendaka na Côte d'Ivoire, avandi bo, ayembi, atie micro, baétranger baorépondre ye. Osoko ntango osola Robinio Mundibu, okomparake na bato olingi okotia wana te. Robinio Mundibu Bato okompare bango, mpo yo otangi bato ya génération na bango. Or tobosana mpe te maestro Fabregas. Fabregas mpe aza génération moko na bango wana. Papa, tombo eza ouvert. Donc nga naosola mambo ya Robinio Mundibu, naosola mambo moto asali nzembo na une année esali 16 millions, eke 17 millions. Nakomisaka eloko, nakomisaka œuvre na biso, parce que toaka fier na yango. Ozo comprendre? Soki okomi porte parole ya motu mpona opesa, yo moko olobi ke na génération na ye, yango totangi mpe. Kasi ntango osola bongo, fo yebaka bato bolanda nga no nde bato bakojuge, parce que Robinio Mundibu aza le seul artiste bapesa vocal moko na Wenge Musica. So oluki nga po tobeta masolo ya Robinio Mundibu, oyebosani ke bato mosusu bamema, bato misusu bamema bango bapoto, bato mosusu bapesa bango banzembo. Pourquoi oluki baporte parole na bango te? Parce que baa na base te, baa na actualité te. C'est Robinio Mundibu na minute oyo moto aokomande makambo, aodirige. Robinio Mundibu azokomande makambo, mais sikoyo apparemment tolobela mpe ka makambo ya Robino. Apparemment courant elekaka te na ye na ndeko na ye oyo babima orchestre moko. To tolobela oyo olobi tombo eza ouvert, ezalaka nini yango? So okoéclaircir peuple oyo baolanda na minute oyo, Fabregas, maestro Fabregas na maestro Robino Mundibu, problème yango ezalaka nini? Non, bato misusu baka na problème ya ocacher bavérité. Ozo comprendre? Eloko mosusu ezalaka, faut oloba vérité en public. Moto oso asala oyo aya bien en vie, obosana yango te en public, parce que Robinio Mundibu, baartiste mosusu babima na bawenge Musica, Wenge Musica Maison Mère, Robinio Mundibu moto apesa bango makambo. Ozo comprendre? Apesa bango makambo, apesa bango banzembo, apesa bango bavocal, asala bango makambo ebele. Ntango obimi na miso ya bato, reconnaître moto asala oyo babien, okomi oluka ocacher bavérité. Yango omona sikoyo eloko mosusu emarchaka bien te, yango wana. En plus, deuxièmement, baartiste ebele baka bajaloux ya Robinio Mundibu, parce que na base akóma nango lelo, na sursa akóma nango lelo, koleka bango tout oyo batravaille na bango na Wenge Musica Maison Mère, parce que na miniti oyo Robinio Mundibu aza na concurrent te. Nga na osolo no barépétition na biso kaka so toposte yango boye, degra bavues kutu, n'en parlons pas. Ozo comprendre? Sans album, chaîne na biso ya YouTube esali 100K sans album. Ozo comprendre? Sans featuring na artiste moko kingani, sans featuring na moto boye, baka toujours batravail, batravail ya groupe Chiffre 9 na patron na biso Robinio Mundibu, 100K na chaîne na biso ya YouTube. Yango tolobaka souvent trop, c'est l'arrivée qui compte. Bato bazela nde oyo ezoya nde moto ecompte moi trop, parce que sikoyo tobeta masolo no album noir et blanc quoi. Album noir et blanc, so album noir et blanc ebanga te, bami-ange mi-démon mpe lobima kala te ya Héritier Watanabe. Non, Robinio Mundibu aza la force qui écrase de la musique africaine. Ozo comprendre? Plus jamais akoki koappeler artiste moko quelconque mpona makambo moko boye. Héritier Watanabe mpe baza mpe génération moko na. Ya makambo ya boulot, ya makambo ya travail. Ozo comprendre? Quand ntango de équipe bakutanaka na terrain, balukaka motu moko aganye. Ntango toluka tosala eloko na so, tolinga tosala eloko na biso moko boye to Afrique, bafanatique ya bonne musique, makambo moko ya bien. Moto tout oyo aza na studio bayebaka, c'est l'arrivée qui compte. Noir et blanc ezoya, bapréparer vraiment bien, parce que noir et blanc nde eza wana, eza na bamélodie ebele, eza na bastyle, bastyle ebele, eza mpe na barythme ebele, parce que Robinio Mundibu atravaille yango na banorme moko internationale. Alingi asala album ne ezala local te, to stationné te. Ne baartiste ebele lelo batikala stationné, batikala local mpona kozanga koyeba quoi. Tellement Robinio Mundibu aza na option wana, aza na vision wana, atali lelo musique nde ezokende, il faut apesa makambo gauche na droite, parce que abimisa makambo basorte ebele, na barythme ebele mpe na bamélodie ebele. Yango tozotravaille toujours album noir et blanc presque na ba na bacondition moko vraiment professionnelle. Oyo eza ya tour oyo nasi bozo promettre ba fan club oyo baolanda ke baosepela mpe na barumba, parce que bino bayebi bino kaka bino waka mwa. Non, bakoyeba biso bato ya tout te, parce que Robinio Mundibu aza artiste complet. Ozo comprendre, aza artiste complet. Lelo président wa président Firlis Wazekwa, napesi ye bambote esika ali, agagna baartiste ebele. Magagna baartiste. Ozo comprendre, soki tokei ya mboka libanda, eloko basengaka beaucoup plus, baétrangère ya seben yaka te, babengisa artiste congolais ya congolais libanda mpona rumba te. Nga na oyebisa yo. Pe Fally mpo Papa. Trophée africain moko na nzembo Service. Papa, Fally Ipupa Aigle aza king. Service ekanga. Nayebisi yo, Fally Ipupa Aigle aza king. Akoya na bamélodie moko boye, akobimisa mélodie moko boye na batexte moko boye compliqué. Mokili yo kokomparaka ye te na baaffaire mosusu. To babengisa artiste congolais na mboka libanda eyaka mpona show, mpona seben. Ngam na apprendre yango lelo na bato baolanda biso, mais bazela album Noir et Blanc, bakose retrouver vraiment en tout, na barumba, na bagénérique, na baafrobeat, na baafro house. Robinio Mundibu basala toujours la bonne musique, basepelisa bafanatique na ye. Est oza na date nango oyebima te précisément mpo banote yango déjà bacarnet? Non, album Noir et Blanc, tokomi déjà na 70% déjà ya travail. Bato tu balingaka papa Chike Robinio Mundibu bazala toujours patient, bazela album na bango, bakosavre yango vraiment massivement. To avant album Noir et Blanc, tozobimisa maxi single moko, tozobwaka boka yango lalalalala mpona toza na moment déjà ya déconfinement, parce que omoni bato bauti na bamoment ya baconfinement, bauti na moment bastress. Robinio Mundibu balingi alongola bango bastress wana, parce que aza artiste du peuple. Nabosa mpe te, bato mosusu baza na terrain. Bato baa na terrain. Bon, bato baa na terrain neti nani? Po ozala na terrain? Kina fili abimisi tire, avandi wana mpenza, akangi maboko, ozela. À part tire, eza esu na barumba oyo evandi wana mpe ezozela. Non, baartiste bango moko bayebi ntango basalaka mosala na bango, bayebi ke moto aleki ngai, moto aleki ngai. Mais full boy bina fila aza artiste moko afélicité, aza artiste moko afélicité, parce que asali œuvre na ye moni na miso ya bato, parce que bato mingi bazali kenda beaucoup plus na confiance na ye te na makambo ya sebene. Ntango aye kopesa eloko apesi, en tout cas aza artiste moko afélicité. Bacoup de chapeau na président full boss bina file, aconsidère toujours osalaka bonne musique nde asalaka bonne musique. Nga vraiment naka beaucoup plus na makambo ya polémique te, nayaka nde nayaka koyebisa bato nde bavérité. Biso mpe toyobaka vérité sur makambo eza. Te, basalaka mosala ne bien, baa na niveau moko na Robinio Mundibu te. Robinio Mundibu sans album wana 100 k na chaîne na YouTube. Sans album apesaka bamission ne bavoiture, sans album bamission ya chiffre 9, bamataka baavion, bakendaka na Afrique, batambolaka tambolaka. Donc sans album, baartiste ya chiffre 9 bavivaka bien, bavivaka bien, baa bavéhicule. Donc nga mona Jonathan baforme ro, n'en parlons pas, parce que nasololaka na barodrigue Lotonadio, ye azalaka bongo na Chicago, na bachar Mabila, jeune premier, bachristien Kachala na kati ya New York, bafrère na nga, apesi ye bambote esika ali. Question ti mpenza epa ve na nga Luison Ombata na kati ya South Africa, seke na Nsopabi: est ce que Robinio Mundibu, ndenge obimisa wana, aomona te ke Innoss'B kutu aa na makasi ya Fally Ipupa te, ma oluka conquérir Fally? Parce que Robinio Mundibu abanga ye te, et puis olandi. Na yo Luison Ombata, napesi ye bambota trop. Donc question wana atunaki wana mpona kocompare mosusu moto olingi otanga kombo, ozo comprendre. Donc asalaka musique ne bien, aza artiste moko afélicité, aza artiste congolais, aobundela toujours drapeau ya mboka na biso. Okomparaka ye te na bafaçon oyo bolingi bokotya ye na bapotopoto moko eza babanal. Tokotisa ye te, ye moko nde azosala ete biso toloba oyo. Chance ocomprendre ke ye moto azosala makambo esengaka bafanatike, il faut balobela. Ntango yo moko omi kolobela yango, oyebaki ya n'importe te, parce que Robinio Mundibu, bafanatike nyonso babetelaka etolo, balobelaka ye partout na monde entier. Robinio Mundibu, ça va, parce que musique ya Robinio Mundibu eza na frontière te. Toyebisi bato rendez-vous na 1 milliard, parce que tobetaki déjà bamillion, tokende so rendez-vous na 1 milliard. C'est l'arrivée qui compte toujours. Bato bazela mpenza la bonne musique quoi, bazela album Noir et Blanc. Mais surprise ya ali, patron azoya poto kaka na mwa oyo toali. Afongoli banzela poto, merci Fally. Bango tembeti. Donc biso toya bato moko boye, tolingaka vraiment opolémique makambo te. Vraiment wana il faut remercier Fally Ipupa, po soki ye te, maa plein. Non, ma plein, c'est trop dur, mais aza mpe moko apo to remerciaka ye, parce que apporta pierre na ye epa patron na biso, parce que mosusu oyo asalaki boye na bakote mosusu mpe ekofungwamela ye quoi. Donc atalaki mpe artiste nini oyo ye akoki koinvite na Accor Hotel Arena le 28 février, oyo mpe akoki kopesa makambo comme il faut. Ezalaki kaka Robinio Mundibu, mpo azala artiste moko invité principal ya concert ya président Fally. En tout cas toremerciaki président Fally beaucoup plus na ndenge invitaki patron na biso. Mais basurprise mpe ali, basurprise ya ali. Nakodévoiler makambo trop te 2021, parce que 2020 tolekisi yango na moment moko difficile, na moment baconfinement. Na 2021, na badébut nango wana, si tokóma na ba mai, juin, bato bakocomprendre force ya Robinio Mundibu. Bato bakocomprendre force ya Robinio Mundibu. Tomoni oyo barespect nyonso opesi Fally Ipupa par rapport ya motema monene na ye oyo aosala, kofongolela bandeko na ye mosusu baporte, komema bango na baplace mosusu. Ota mosusu Robinio andimaki te ke un jour, andimaki te mpo eza bongo, biso nyonso tosatandaka nango te, un jour ya kotelema liboso ya 32 000 personnes na salle moko boye, ayemba mpe. Mais ve na ye Fally Ipupa amemi ye. Mais sikoyo, ntango omona mwa petit moko boye lokola Innoss'B alekaka, abandaka kofingaka moto ya bongo, yo message ndenge ozala nini par rapport ya eloko wana? En tout cas, nga mpena na boye na prière na nga na Armée du Salut te mpona bapesa bato baconseil. Moto oyo, moto amoni akosala bien, acontinue bien. Moto soki amoni osala mabe, acontinue mabe soki eportelaka ye bien. Donc na moto toza na démocratie quoi. Naza focalisé te mpona kopesa bato baconseil, parce que na prière na nga na Armée du Salut te. Beaucoup plus vraiment naza mpenza mpona kopesa beaucoup baprogramme ya orchestre Chiffre 9, baprogramme ya patron na biso Robinio Mundibu. Yango mpenza kozala bien, bato baolanda ngano na chaîne oyo bacomprendre. Bato baolanda bacomprendre, bayebi mpe ke ah, Robinio Mundibu mpenza, façon Fally amemelaki ye so motu moko boye ya chrétien, nasi te ke Robinio Mundibu akotalaka boye to mpe bato ya Robinio Mundibu bakotalaka boye. So toza nao na plateau, est ce réponse oyo yo omoni ya bien kopesa bato, bato basepelaka na bino, oyo bafani ya Fally, oyo mpe basepela na Robinio mpe par rapport ya Fally, mpo bandenge abenda pembeni, réponse ya bien omoni ya kopesa yango wana? Non, monde eza wana nde ntongo etanaka. Lobi kaka te motu to alamukaka 6 heures du matin. Bato balamukaka 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures mpe baali. Succès moko boye eza 11 eyi mpenza komatisa mpenza artiste na baniveau moko esengaki akóma yango. Tozoyebisa bato toujours, c'est l'arrivée qui compte. Bazela oyo ezoya, moto ekocompter place, bacomprendre que savoir faire ya artiste ya Robinio Mundibu ele généralissimo. Bina nanga aza wana, bato basavra yango, bato basavra yango, bachallenge nango chaque fois yaka na batelefone, batindelaka biso l'étranger, babinaka yango, bayoka yango, même si bajogo bakoma so batie bi, il faut bakende bina nanga. C'est-à-dire que artiste osala mosala moko ya bien, message mpenza ezokoma. Message mpenza ezokoma. Tokomi kochuter mpenza vers la fin. Nayebi te soki opesa programme ya mouvement, programme ya barépétition, si bao baza mposo bacontacte bino to baparticipe na barépétition. Donc en tout cas, bato tu balingi bazwa baprogramme ya orchestre Chiffre 9, bacontacte nga na plus 243 89 10 70 230, plus 243 89 10 70 230. Wana mpenza numéro na nga directement. Mbala moko tosola makambo mosusu ka nde makambo yango etambolaka. Surtout na osenga na bafanatique, na bafanatique oyo balingaka Robinio Mundibu ainsi que oyo balingaka la bonne musique, bas'abonner vraiment massivement na chaîne YouTube na biso ya patron na biso Robinio Mundibu, parce que tozobwaka morceau moko ya single avant album Noir et Blanc ekobanda na chaîne na biso. Eza surprise. To ebanda na chaîne na biso, après titi na baplateforme tout ya téléchargement. Donc toza toujours na studio, tozotravailler l'album le plus en attendu partout dans le monde entier, c'est l'album Noir et Blanc. Kala te ozala disponible. Tokoki kokóma na ba 70 % déjà ya travail, si je trompe pas. Numéro nanga téléphone yango wana. Je pense pas soki na moto. Barépétition, orépétaka toujours coulisse, orépétaka bongo coulisse. Donc bato tout bazaka na posa ya kozwa bainformation ya papa Chiki Robinio Mundibu, bacontacte nga na numéro wana napesi, tokosola na bango par rapport nde makambo yango etambolaka quoi. Nakoki koremercier bato basoutenaka ngai, parce que bato tout basoutenaki ngai na moment ya baconfinement, bamerci mpenza ya trop, parce que c'est la famille quoi. Trésor Bikota Service en direct de Brazzaville, Destimas, Destimas na Brazzaville, Maria Din, Mariam Dina, bambote na yo. DG Régis Europa, DG Régis Europa en direct de Brazzaville, Teddy Fitou Apraglodi Service, Rocco Maltini, leader Chama Sunda, Patrick Mpete Bilamba Ebele, Anderson Banze le Noir Asiatique, Gilles Vassimba l'infinitif. On est ensemble, grand frère Kantayala, la Zemi ya Bilamba, le prince Munzale, papa Lopango, Landilor, 1000 euros Nzengi Lamborghini, Achar Madi, la jeune premier, Dadi Chombo, Tony Ngingi na kati ya Paris, JP Batik na Lyon. On est toujours ensemble, mon habilleur, Béni les Noirs, Guy Boropolo, Koudaï Ratakate, Nixon Boutique, Dau Sengenge, Doumer Koita, napesi bato to balingaka Robinho Mundibu bambote ya trop. On est ensemble, toza bongo toujours na studio, tozo travailler l'album le plus en attendu partout dans le monde entier. Christian Kachala, Rodriguez Tonadio, en direct de Chicago, ya Nadine Ndosa, Brali Malola, trois fois insolocable, Fiston Kenga, Yves Kongolo, arme silencieux, José Nyonyo Adunda nyonso, parent belge, Gladys Eboto, Ben Shaddai, la canalisation, garçon de Bundes, ainsi que bureau na biso tout. J'ai commencé à Fabrice Ngabali, Pacho Marcel, Ben Shaddai, on est ensemble. Vers la fin, tozalaki bongo na Jonathan Baforme. Si, si. Babi ye nde pembeni ya mokonzi Jonathan Baforme. Tomoni mpe basema, tosanti Ah. ça va, mais eh, Merci. komona yo otelemi boye, tomoni ve na yo Kofi abeti Dose Gababa, nayebi te mona ekozala nini par rapport ya yo etake yo moto ya baforme. Bon, en tout cas, nga nako juger nako président Kofi aza déjà papa, nakoki Ah, kojuger te. Azalaki wana ndenge aki papa, donc Eh, nakoki yaka ifo aluka bière ya jeune. Non, même pas. Nakoki kojuger te na makambo etali elamba, parce que ya banda makambo yango mwa kala quoi. Ayebi da idéologie, alata trop parce que aza na entourage ya basandra Kazadi, ya basœur na biso aka na Chine, Mado Kitoko, bayebi da makambo yango nde etambola. Comprendre Kofi na biso, Kofi Olomide aza déjà papa, oluka mwa abiere moko ya jeune ozalaka nde pembeni wana mpo azongisaka. Guy Bokopolo baali, ba Nixon Bisiki baali, bazali. Babeni le Noir mpe baali. Donc na place oyo ataka bagaba babongo eza na ndenge ya mabe te, tolobi te, topesi kaka conseil. Donc quant à moi, Yann Yungu, le reste de l'Éternel, je vous dis merci ndenge bozalaki bozalaki kos'abonner plus na chaîne na biso, et puis bobandaki kolanda biso na chaîne na biso. Donc na remercier bino mingi, na remercier baoyo bos'abonner déjà na chaîne na biso, baoyo mpe bos'abonner nano te, bowelela kos'abonner mpo bozalaka toujours informé na temps moko oyo tobengaka temps réel. Donc quant à moi, Yann Yungu, laissez-moi remercier bato basoutenaka nga, le président Louison Mbata na kati ya South Africa, Sekelani Krings Kangiko, maison RMV na ndenge ya baCape Town wana. Nabosani bongo te na Paris, namoni Christine Pialwata, motema ya Chérubin, ve nanga Didier Mpiana, garçon Stemai, motema ya mare Angie Sukare. Didier Mpiana, vie na biso. Garçon Stemai, bambote na yango wana. Donc babino nyonso, papa soin. Nabosani bongo te patron Bobi, patron ya kolo kolo chaîne ya Eli Congo TV. Donc patron Eli derrière, qui est derrière la caméra, napesi yo mpe bambote na yo. Bino nyonso bato boassiste na émission oyo, bambote na bino. Merci et on se revoit au prochain numéro.